nga penye na sepela no makasi natala video na yo ya porno nya biso ya sex tap na so na sepela na nzoto no makasi na mono kwa propre nga kuna senga passer de niles na passer de niles ndozo teka nga na mbongo osomba ete po ya koma teka marchandise ya passer de niles a robomba ngo makasi o mona lo ko sala penye bo za vertige andima teke ba ko sa divorce ndozo ndima teke ba ko boya yi ozo mona vertige to ko limbisa la kana mutema mutu mtawa garder bandi na yi mais le cabinet na TV mona ba ndeke limbisanga des choses soumisente vous arrêtez toi basta il faut garder bandi na ya ndozo mona bazokita ya ndozo mona bazokita de l'or de lia famille za mwana bazokita blo ba bina filé ba o 5 exemplaires au mona ndeke oui ata sende na senga mutu pardon boye mais bon encourager bina filé parce que bina filé c'est impoli azo manquer papa na ye bino ata papa ni na mama ni na tata nini TV tenet nga janvier bina na vandi bina ke bon ça va peut-être mayamba bolimbisanga loka chubolimbisanga mais la bique dynastique bimaki maintenant bimaki nga déjà na quartier Brazzaville l'état na ya non na yo kité so na yo ki pona bique il fait rigoler ça la Jésus de Nazareth ça la musique à kitoko a raté maintenant nga na yo kité mais attends ma solo nde okande ba okumisa dynastie te non na yo kité wana penza na ndenge mabete na biso ko balukela bango na miso so européen mutako yo zo so ezate comme loka marchandise que so bazuko ke ka road ndezala ka ndeto mona ba fina so ba telema na ba boulevard ndeto mona ba confirmer ka ne faire road. Oh, ça fait déjà parce que na biso mtayaka na ye avec mutunya surtout oza na posa na ye oya pa na nga passer de l'Église soit que penien marchandise on a marchandise à passer de l'Église yo mona te passer de l'Église ando bimi ba place non ça soit teki bienvenue à vous sur Magali Congolo Télévision et sengoza ko yeba ke boza ebele boza ko s'abonner balobi toza ki mo ba pose ebele ba même sikoyo musale bandi babi tolinga to sama na pression te ba faire rigola to sala na pression te to sala marambo bien pour batu ba sepela Magali Congolo de retour sur sa chaîne Magastar Télévision. Abonnez-vous soza mutasi ko s'abonner bo liker bo partager mingi bo tikela biso ba commentaire pour to ba ketoza babi actualité ne actualité balobi makambo janvier wata mokondi Poutine ne na mesana ko benga ye papa maloba yenda simba makambo internet ya yebi o elekaki sika biso pesa mbote na janvier wata parce que yende to yamba lelo janvier wata bonjour. Ouais, bonjour Magastar, ya ba Magastar ba mi de retour na chaîne na yemo ba Magastar TV. Ba bo s'abonner massivement Nicolo pe tout ça. Biso travail rapide en collaboration comme s'abonner ça là-dessus bien. Nicolo ba nous biso musika tu vas pembeni. Mais chaîne no pe bana ba maman ko ta. Moi ba maman na ko ta nga menga na pe mino mais tout temps to pousse na ya ba Magastar to pousse na no ba qui ça motive bika biso ya lisanga ko ça va bien. Ba tout bo binara janvier wata de retour après Brazzaville ngayo déjà na kata mabele nzamba zo sunga nzamba zo battre na ba circonstances nyo sotala ka nzamba peso pema nzamba katisa ki na kanu azongi so na retour na battu su kanu pe balukaki ba pufi menga lelo janvier na zongi su na mabele na Kinshasa elengi mboka penza o senti pineke ya ba junior dia so ya ba sarabo ya ba samigra amba na zongi siko na mboka na biso moko batutu bolinga janvier wata ye mwana ya ba mama mais janvier wata mokonzi question moi eza que janvier wata un temps tout le monde qui est même voyage au lobby de l'héritier bon mando to pona gogan et ça qui on deni aba biso que no bo ke ne brazana héritier watanabe bon et selenga pna kitoko selenga pe lengi fo yobika batunde baloba to atambanda kapambo héritier considération za la raté mais tolali tolamuki déjà na bando betika mo Afrique pour Afrique kolonga déjà Congo qui tso comme déjà déjà Afrique au sentiment considération en plus tozaki place mona ba musicien en plus tozongi nzela moko na héritier wata tout tori na tembe sala ngesengo mais batuna biki na ba commentaire tout bo changement maloba déjà les bandits déjà 1 tiers comme 2 comme 3 tiers comme pe belin to comme mona ba venzora mais babi mutu na tourner siko tourner nga pe siko bandi tourner bandi tourner nga pe et suka na brazate j'espère héritier watanabe suka na brazate na bibi na tour na ngapenda tour ebandi ba chef Chali ba ebi ba Dani Mola ba ebi ba Gérard Sifoudre ba ebi ba tutu ya ngoma tour na ngebandi te ya ngoma ba bi chauffeur à mokonzi dumbia bito ya mokonzi tala tour na ngapé ngoti maître poison. Voilà, mais comment ça s'est passé quand même le concert de Héritier Watanabe kuna à Brazzaville notre Bokendaki et là qu'il y a une ambiance bon ambiance c'est qui to quoi to bete deux concerts moi ils privé ils juste anniversaire yobika ba babonga ba bazama ba moyen na bango talika Héritier Watatu torine tulizwa caché na omba yo robeta na anniversaire na plus anniversaire wana na ko sorte que ils allaient ka ba ministre ils allaient ka ba
au monde ba homme d'affaires au monde ba autorité au monde ya Brazzaville to yo kaka na ba comme on a fait tu na blezaki ya bango mais tout le monde a ba grand hôtel mais tout le monde a tomber ya bango siko ya koto kuna soirée les gars qui tout avec héritier wata to torine télé puisque télé tala ka yemo habité ba poster la sur mesure na biso ya kosakana te au senti que ba musicien c'est bon tout ça qui wana to beta qui wana to si on to beta qui le roi vendredi samedi est-ce que tu nous beta na poto mongali yo dikande zala place ba kino ba vandi ba congolais akuna bazali au senti que na boîte moi nene za kuna na bosanti kombo na les privilèges on dit wana les privilèges au senti boîte ya nene to beta concert wana en plus concert wana ça 30 000 francs CFA 30 000 francs CFA so beta ngo na ndenga ba kitsa ko kuma ba $60 voilà et au moins avec $60 ba mususu domika VIP 30 000 koto kuna 10 000 francs CFA na so ke bana Brazzaville batonda ki o sarante na mona ba Laetitia Ochoa na mona penda ba ser nanga ba Edwige wa États-Unis wana merci de boya na mona ba ser nanga ba Mafatu na mona les amis d'héritier na mona penda ke population penza ya ba Brazzaville penda ba ko soutenir héritier mais biso ke balinga vérité ba ki penda na soif ya héritier talaka miange mi demo bande bima na héritier kinda obeti la bonté bon ba yo kango kaka na ba CD na ba voiture ba yo kango kaka na ba internet mais ce que pas savourer yé mon héritier en personne bo sentir penda ke bana poto mongali talanga partout ya Brazzaville na biso ke ba yaki nombre na biso ezaki ya kosakana te plein à craquer en plus la bonne musique héritier au bon ba yo kana musika betele ba mais siko janvier wata to poser tout sur la norme makambu ya héritier watana bena fabricat moto ezopela kaka mais toninga to yeba c'est quoi le problème et rapport merveille ya mado ne to kaza zema ya héritier watana betu ou soit il y a un problème il y a Fabus énergie Fabrigas ya Fabus énergie les nani kasi ya Fabus énergie ya biso te biso comme na biso héritier wata to to rina teni so eza ya Fabus énergie moka gérer ma mais kuna biso to na ba chacun mais c'est quoi tu vas non mona ya moi bazali biso to na ba stela na biso to kino ba lubi ba midi na monta gérer ba faire na tango wa na orchestre non gérer ba faire na yo moko ba gérer ba faire mais pourquoi ba pointer ka héritier wata na ba ko pointer ka par rapport à minute biso to ba star héritier mutazo kanga Kinshasa mais Fabrigas pas star tu as star mais il y a des limites il y a des stars na ba star même tout on a internet sous batia magali congolais na ba tout soupe ba na c'est na pour le moment c'est biso héritier wata tout rina tembe babi la bonne musique au mona mutami ma mise na poto ba kimité muta voyage na ba mise ba kimité au sentir ndenge mais ko kimata ba musicien héritier ya ko kima ba mise Fabrigas héritier ba na sima merveille ya mado kimi babi héritier à base à cause à la base par rapport à quoi beta na orchestre héritier te yemo ka tali par rapport ya orchestre bazo beta orchestre bomba lo orchestre munene parce que orchestre munene bat bazo kima orchestre munene bat bazo kima oya muke bat bazo kima te parce que merveille yemo ko conscience na ta habité to utaki Paris soki Lyon bat ba kimaki to les États-Unis atali siko États-Unis pe ba membiso to ke biso nyoso sute to ke ka ndambo siko atali par rapport ya vina yi atali vina bité soki na zemi pardon na botela ta mwana nga comme américain kena ko botela na Kinshasa assurance poto États-Unis na biso ke ba poteza na botaka poteza na 001 place papa kinga vandaka poto pendo senti poto place papa kinga kenda poto ya kala au senti pendant que le gars maman mina biso ba na poto wana États-Unis ce merveille ya madosu ka vanda tel pendant que moi na ngapa rosa camarade à mon Beyoncé à cause appelé camarade à mon Shakira à cause est-ce que niveau mais au moins ngai na te mara la place pourquoi quand le nom de héritier Watanabe est cité na kata makambo et on peut qu'on appelle cité pété et cité par rapport à yemoko leader na bango complexé tout le monde a ba leader ba le karana beka tout le monde fabriquer des complexes aza complexe aza vrai leader tout le monde leader tant comme déjà na ndenge ya ba leader na ndenge pende ya bopikili ya bokulutu pende ya bopikili ya bokungu ya nzoto ndeza na mona ba vere mere vi ba société motema ya kuma papa au moins na ke soko ozui temps aussi pende ke au commis les devant ou bien au commis leader mo basenga sous pardon tara leader yo mo senga pardon collègue non senga pardon pa bomanika moto ba bonga moto na pardon bongo te misoko le ka TV net nga janvier pende na vandi pende ke bon ça va vivette mayamba bolimbisanga loka shubolimbisanga tokolimbisanga kana motema moto mutawa garder bandi na ye mais on les capitaine na TV mona ba ndeke limbisanga les José sous misente musique et esprit tant to benga ba 12 wenge esprit wenge faut zala na ebite so obeta wapi wenge mutu to aleka na ligne ya unya singa mutu pardon te tala même ata bato ba vana Kinshasa lelo MC ba fina so ba limbonda yo so kaleka na TV ke bo limbisanga yo wadi la te bata senga ka pardon o afuka ma souvenir na so exception soni était na so la coste ya fuka mande afuka mi ana ni oui ranson
Bana père na ye. Te kufuka maté na musique makamone tala maté. Senga pardon na ndenge ya kuzu msu papa. Parce que senga pardon na fali pour na banda que bo mona bo kangali ka mwana ti lelo. Omoni ba pardon mususu na ndenge mabete ba pardon musu ezarandeni ke na bibena magali Congo. Ba te dit que tous en la guerre l'esprit bon là ba lobi magali Congo anniversaire magali Congo na ko taper brisque moi dit que donc on a c'était déjà côté bina matanga mumu na la ni magali Congo maman comprend que lokola ndinga bu c'est que mabeto sani to bosa mero le kaboli misanga bon vous arrêtez toi basta il faut garder bandi na ya ndo zomo na bazokita ya ndo zomo na bazokita de l'or de lia fabrica za bazokita blo babina filé ba ça exemplaire au monde ndeke oui ata sende na senga mutu pardon boye mais bon encourager bina filé parce que bina filé impoli azo manquer papa na ye bino ba papa ni na mama ni na tata nini aza papa ni mutayena na musique te babanda ba orchestre mo ba yero zonga na ba orchestre na bongo ya ba kwani ya sala ka orchestre te ya sala non te poza na possibilité te ye pe ba memere na poto ko kimane na ba poto yango célèbre neke uya sengsa suba masa na ye o bazala na bango azaka papa na bango te ils ont créé ces bazalaka groupe ensemble tellement yo ke ozu avantage au kende poto oyo ko zongo tali bobite na benda ba masa suba tali soif ya ba orchestre nini ezati ba di masa pe otoko chapo boyo bobeti be monelo kango simbi yango wana de continuité ça papa na été mais j'avais wata yo ndenga azaki wazako orchestre moko bien sûr alongwe akei ayeko zonga ayo bandi obeta na orchestre oyeba po na Fabregas quand même aza papa na ye aza papa na été wana ngana boyango so batu musuba obaketo oyeba po na Fabregas bana mateki bino boza pour ndenge Fabregas nani bina filé azo régler Fabregas ko finga Fabregas ko dénigrer Fabregas afinga batu te na musique afinga nani afinga batu te ye mo ka yebi place aza tinda bajina pe mefu bafinga batu pe ta bazo finga zo uta pas travers il y a Christy tant on ya bo finga 20 jours na otinda so ka zaki un bon patron manite ko finga te c'est que qu'est-ce que le ba finga e ba pe retour na o peso so ya et ça ma musique ba we ranson ba finga ba jibe mpi ba finga ba ko follow mi ba finga ba bo Fabregas ba ko finga te anan na musique. Est-ce qu'il y a des gars qui ont vécu la musique congolaise? Non, il a vécu à Binissa Yamado. Non, comité. À Binissa. Déjà hérité déjà pour mon Binissa. Hérité au deuxième album. Mais Fabregas a déjà 8, 3, 4, 5. Mais Binissa, il a vécu son époque. Il a vécu. Il a vécu. Il y a longtemps. Il y a longtemps. Il y a communauté. Il y a longtemps. Tant ils ont ébélé, carrière ils ont ébélé, ba beta non musique ba se perception de toka ba kuku toka ba ko follow minde ba na ba effre de toka ba jibem piana fait d'amour ti le beta ba de toka ba kibu sampipa ba oui ranson ba beta de toka ba fait beaucoup ba beta non tant ils ont ébélé de tout monde lo ba fali pour sentir que oui c'est bon de tout monde ba faire rigoler tant ils ali ba kangi mutu te nzele za libre pour na mutu nyo surtout oh nyo surtout aïe musique, la bonne musique. Abeta, tu connais na so mutute. J'avais ta dynastie a fait rigoler bimi, moi ben impression par rapport à dynastie a fait rigoler. Te nande ma bete ngana zaka ingrate. Ma musique ya bien na kumisa ngoti sikona na yo kité. Mais la bika dynastie ke bimaki, mais tango bimaki nga déjà na quartier Brazzaville. L'état na ya non na yo kité, so na yo ki pona bika il fait rigoler ça la Jésus de ça la musique à kitoko. A raté té. Maintenant nga na yo kité. Mais attends ma solo nde okande ba kumisa dynastie. Te non na yo kité wana penza na ndenge ma bete fait rigoler fa luka pena ba combattant. Au moni YouTube ba soda penza ya makasi le promotion le logo ebonde ya biso pesa la ça bien mais ndé na ebeli fait rigoler. Arata non te na musique. Nzambe ya loyembo. Ozomona so yoki déjà sansono moko kaka mututu wa kafana na taka mutu ba papa lutumba ba benga yemba na bango. Po ba santa penda za parmi na génération na ina ko yemba. Ah so ba ko za misa tu ça. Falipe ça va. Te fali ba album no abimisa ba o ba ni oni. Ba droit chemin na ona musu abimisa ni ko mona oni. Ba power pour aller na yoka ngote na yoka ngote ngaka 3 chemin na o musu ya deuxième wana musu sejani na ebisote wana ndi pinda album afali o na sipila na makasi wana mais wa bimisa mikolo te wana mona musique moya complexe na mona musique a complexe net mona musique nini ya complexe ngana tingap na linga ba ruma complexe na nini yango lo ba faire rigola balandi na ba dynastie ba obeta ba R&B yona so batu so bozo landa mutu trop et comme a monotonie botika mutu mutasa nzela na net biso le mona fait na so ko follow mile chachu. Oui, sikoyo et pas papa chéri. Rumba.
oye pe héritier musique intelligent oye pas Jésus bien salobani odemba so comme Olanda so indeni wani koma mabe muto faut garder bandi non net nga yoka mingi barumba o ba congolais na na complexité nga na weshti wana banzembo wana msufara nga koma wesh na ebite so linga koma wesh na ebite so linga koma wesh nga linga na fala linga koma wesh nga ebite so linga koma wesh nga na musique ni bien on a sepela nango na yoka ngi wesh ngo batinso balandi héritier watana babeta nzembo na anglais pona Olanda ki wesh afali nzembo na anglais za ki weshti wana za omonte basala ni mabe featuring na muto abeta anglais ba omona bango mibale ba yembi nzembo o senti featuring mais so héritier so moni otali ayaka yakenda na ben mutu te yakenda lokani tu va faire beto beta na gali garver abeta ba style na emo habité boto yemba il faut landa style ya mutu wana kwa yeki ba sa featuring mais so otali disque héritier wana o ya beti o senti so vandi oyo ka ba gombe na bombe oyo ka ba o nani oyo ka ba o ba Debora ozo ka penda ke oui aobeta musique intelligent oya yi wana penda ba papa king place ça na peso moto place ça ba scène na ba Jeannette Lembe o senti ba membre asi beaucoup maman sociale ça ba circonstance nyonso ba maître zeti ba lebele o senti penda ke héritier mais quand même j'avais wata apparemment bongisi na bande kono ba Fivette Mayamba te na bongisi na mutute ngala bongisi na mutute non na bongisa na to vanda na matanga botaki pe na se on dirait to tsaki na se poto yako lela mutu zaki matanga soki vient na so moka telemi chile botala tala bité to na matanga to lingi gauche à droite te to vanda to solola so bolingi mutu muta garder bandi ne mais to lingi des ordres te engolo bateke to bongisi na nuke non to bongisi te o ba na rando oh bon moi que to za na rando po to kuta na mutu na mutaza na kwena pas na kwena to kolie sika moko te to komele sika moko te mutu na mutazo garder lipa na ye nga bongisi na mutu te na na soigner na mutu te na bongisa na mutu te na bongisi na mutu te au contraire bebo mamu inde puto oh nga na biso ke na bongisa na mutu te moi za ba mususu na okolo ba sute par rapport na matanga banga ba beto obikaka ko beta mutu magali kombolo Kabi j'avais wata akomika te lokate ba musika kasi na ba lokate ba mpe ba zaiko zaka makasi yekamba mokangi jamais tio mais sinon matanga le kana ngo bien organisation zaka bien te organisation matanga kota kolia na komeleza ki bien mais côté ya ba cotisation na ba nini na kozwa na ndé salaire moi bien te wana on est na so suspendre les ketchou na suspendre grâce temo wana suspendre bango pas to sous matanga na din turbo pas kufi na dit que organisation tout eza bien mais na retenir ka deux personnes nani Binez na Tanya Mabedi donc retenir bango na ba organisateur ya tour ya matango tout ça non. Merci beaucoup Janvier Wata. Tous les canons en actualité, sombele suka bisanga bolo suka mingbele, makambo ezoleka entre pasteur Mike Kamba et pasteur Minik Momo, tomoni peñe la lamuki. Minik Momo. Pasteur Minik Momo. Eh bona ba kombo ba kinwa. Tomoni ga boto lamuki na tongo moko boto mona peñe la leki na télévision, a sali live, a bandi ko démarrer pasteur Mike avec pasteur Mike aza irresponsable, pasteur Mike qui parabana te, pasteur Mike PD, mobile ya erayo étant que chroniqueur. Wape muto sala ba analyse moi point de vue normalement moi sala moi si ya mutu wana aleki na TV ko finga mobile na modèle wana mobile a répondre ba mobile zaki na droit ko répondre ana maya na makila kuluba passer ngo bateke mutu nyo sako ya betomba ta pa ozio tali pété tika biloko na baba ezute biso to ko chicher bango te ne chicher point muta ko chicher bango zaka nzambe na mokili oya sali bango ebike te ndinga za pasteur mabene malamu zaka nzambe tsazo te abatebele ba yaka na l'église nazo tsa loboko ba misu bazo pamba ba misu bazo bala nzambe ebi oza kati na ye azape mutu azape na mai na makila akoki pe ko répondre ngaso na kolobaka juste pour na peñel aza mwasi soko za na ba problème je t'aime il faut régler en bien soko za na ba problème je t'aime je t'aime voilà tout le monde a basé belé na Congo awa au pena ba na ba esprit ba bota pe 4 5 abo un pena mobile ba sala mariage accueilli pas juste mobile mususu pas bali il y a basi auto yebi na communauté Congo là ba déjà 5 mabala déjà wani azan esprit yo botika mi bali en plus nga penye na sepela no makasi na tala vidéo na yo ya porno nya biso ya sex tap na so na sepela na nzoto no makasi na mono ko ka propre nga kuna senga passer de niles na passer de niles ndozo teka nga na mbongo osomba ete po ya koma teka marchandise ya passer de niles soit kene penye avant marchandise on a marchandise à passer de niles yo mona te passer de niles ndo bimi ba place non ça soit teki ozo mo faza siko na ba esprit mo betan ke moi si tongo boye na mutu tika mutasa vie na ye ko sa vie na parce que moni loko sa penye bo andima te ba ko sa divorce na Mike OK et loko ça les soucis quand ça ka MC ba ko sa ba kabwani MC libala mwana ko za ifande pour bosani bosungani tanga moni ke ba Mike ba tout mo ba na ba décision passer Mike tanga boya une fois atiti mais yo siko moi soko mana
yo okota na YouTube okoma na buzoba na biso elingi banda yo zwa na point soin ya bana pour bana bazalaka ya mama ya papa te papa yo yebi ke nga na kosukola mona te mais yo faut bobisa bana na yo ozomona pasteur Mike aza responsabilité na sens ni soka pesi mbongo mpona bana yo mtoko encadrer bana lelo tomona na ba photo bana makwanza bana banini yo mtofanda na bana en plus na poto en fait en plus na poto ndezana soka bani na mobali une fois bobotaki bana bakendaka toujours kota mama parce que bana wana so baoza soin ya bien te za yo nde mama pa mbonga bana oliaka uzomona mbongo pe papa bango atindaka yo lingi pasteur Mike asani soko lingi ka aza irresponsable te zwa bana na yo moza décision pese lo ka bon tikala na bana na omona sikoyo ki responsabilité ya pasteur Mike eloko ezo salo ozana ba problème à je t'aime oza trop sir na yo te si comme on est logué salé boponi au monde va filmer ba pornographie au bosala ba sex tape bosala ba tout moyen ba zwa bino ezate en plus ba biloko o yozo sala moyen muta zo cha suna ndako ezate po yebiki un jour nanga so na vandi ndeo ba likeli pasteur Mike o balukelanga na minito ndemo zane so ru abalukela na jackpot nebi so ko balukela bango na minito so ru pe muta ko yo zo so ezate comme loka marchandise que so ba zuko ke ka road ndezala ka ndeto mona ba pina so ba telema na ba boulevard ndeto mona ba confirmer ka ne faire road oh ata fiaro déjà parce que na biso mutayaka na ye avec mutunya surtout oza na posa na ye boya pa nanga pasteur de l'Église déjà ça fiaro aloba ngoye moko to va clair so oza na posa peniel bobenganga parce que ngala benga pasteur de l'Église mais laisse passer de l'Église nani na mbongo te c'est denga ye kaka ata gratuitement na si ça ba sentiment na ngisa la ngabi kozomona mais aujourd'hui moi ça sera moi ça pasteur contenir ba propos genre mobile ozaki oza PD so benga bolala la kuna bokenda zoyo na sima ana pas mamutu ils ont problème ana ba problème à mutu anzima te ke ba kosa divorce na pasteur Mike iloko zo tumise bona sabatu bino kutu bona hôpital na minene na États-Unis bokeno na penye na hôpital ta ba CNPP ata ya États-Unis wana so CNPP so dino bokeni na ino batala ino mutu bien kwa mwasi o azapenda ke mwasi na ndenga mabete bino mo bo bimisa ba valeur na bino soutien boye ba ki bo valeur na bino ki bo mwasi te ngalinga basi to yondo mona boka ba membre asi bokomba ndo mona boka ba mama nanga Yvonne maman Yvonne Longombo na peso mbote place ça moment na boka ba mama nanga loka ba Clarisse Muyembi ya Kilenga Ntebi ndi na boka ka ba mama nanga wana la Chine mobiba ba linganga na linga ba mama trop mama Jeannette Lembe na linga bino ba Yalfa Foot na linga bino ba sena Gladys Mbala la fête long jump chargé na linga bino ba mama mini États-Unis na linga bino makasi lelo sikoyo tala lelo ngana kongo le ba mama bokwani ba penyel bo ba valeur ba mama ti neti biso ba janvier soto bima boza grâce à ba mama parce que mama kanga makolo lelo emsunga janvier bonga bomona ngate il faut to boza na ba respect na bino moko oza mwasi emsulobi ndongo boya na pasteur Mike ko zo suli bala mosusu ya bien mais tala ne yo moko exposer vie na lelo raté vie ou raté vie ou raté vie. Mais parce que ba que non peigner les gens ba pasteur mosusu na Kishasa bazo tinda ye ba komi ko utiliser ye pour na annuire Mike Kalamba. Est-ce que yo posa du même avis na bon ba ko zala na bango poni lelo emsu na Kinshasa ne toza Kongola linga muninga ne Congolais te balinga lipamboli ya muninga te lelo Mike Kalamba ina ndenga mabete aza penda parmi ba pasteur surtout cha numéro 1 à Kono kwa mutu tous les aka Mike Kalamba osonga bu eza déjà lipamboli moko siko entourage ne na ba camarade na et comment le roi wengeti pourquoi ka ye makamunyi se komika ye kaka ye siko na batu musuba osepela ngote yo ba linga ka ba nuire via pasteur Mike na ba photo ya lokuta boko tinda so ba zawadi ya lokuta ti sikono to mona video yo ya bize melongwe eke longwa ndenge ni fe obota nde mona to mona elonga pasteur Mike omoni sur place to mona ke maman nyo so ya lokuta neti ba zawadi wana so zawadi bimeli wa pe onde ngapena na vana na tête neti mutu loka zawadi na nde ya mabete wa mwa so na ba qualité na mobali openda bala zawadi na ba belle famille wana na ba ndeko nyonso tout est-ce que penda ke mwasi ya bongo ozape na bana 4 yo beta gazon ali batati o ya pro 4 na âge ozala avant na beta gazon ali batati ali batati botanga bota gazon ali batati za uzomona pe ozana bana 4 ozoleka pe na ba live kenga balalanga na ba vaseline sambi nanga seigneur na ba famille ya mobali na yo na mobali yo so divorcé te na mobali ba divorcé déjà so divorcé za na vrai tout pour mobalo penza za penza mobali okufa na mwasi bote mwasi déjà comme na réseaux sociaux ok lenga réseaux sociaux vine ça exposant ngo bo pour muto ko so azati pour yo ne to mona elongi mais tout le monde est longi à pasteur yo nde mtu sambwa omoni bato bazotinda bino ba campagne na bino nyonso ezaka toujours na maye ou toyebi bato baotinda bino na minute au pasteur Mike ali numéro 1 élévation na ye yango wana bolingi on te poani bino botikala kutu
ezaka ni botikala na ba bien ya batata muninga zo bunda bokotika baninga calme te botika ye bino botikala na ba héritage bino botikala na ba héritage na bino botikala na ba héritage botika baninga bazo bunda mobala zo l'homme doit se battre mobala zo bunda na ndenge na ye bino bozana ba héritage papa kufatiki botika baninga o bazo bunda na musala bien boye o satiki élévation na batutu bazo sepela nango te ya onde sozaka numéro 1 ezalaka bitumbo ko bunda mena bike mais babike na lelo basombi bino nyonso tout na internet basombi bino bapesi bino mbongo po bokotela ye ngana na lia na ngambonga pasteur moko te na zolo ba o amona pasteur wa pesa ngambonga na lia na ngati mais so pasteur akabelinga na oliango po baboya ngambongo te mbonga kisi ezalaka te po mbonga kiso bato ba kisi na osomela ngo jip mbonga kiso baba na oliango ngaso pasteur akabelinga na ezaka juste to sa banalise na sensi ba vidéo o nyonso bobimisa na ba photo o nyonso bobimisa to vandi penda ya vrai face boto mona te tout le monde a peigné le wana penda ke bazo kombo la penda ba kitine na se ba matine likolo na elongi ya mobali na elongo na yemo kazo fiba tout le monde na vidéo robo ya ni taye beaucoup tantima vidéo wana ke zanga po o wangani mais ko ba o bino boyela ka biso na ba photo tout le monde ka molili oye te boyela biso vidéo ya bien so peut tout le monde ya bien les apenda ye to le kara to lo ba YouTube les églises to lo ba to défendre bino to côté la moto mais aujourd'hui peigné la lobby que na live na wana place moko lobby lobby que non et ça pasteur Mike nde muta salaki atindaki bato ba bimisa vidéo wana eza jackpot te ya comment côté ya jackpot abeza jackpot te za pasteur Mike nde muta bimisa vidéo wana pas nuire nande mabete vidéo wana te bimba muta sambo apenda ya sambo ezaka pasteur Mike ti vidéo na bomona ke ya jackpot sambo na nini en fait sambo kana crédibilité babika ba ela penyel moi ça pasteur Mike ba boya ya kutu jackpot komona kutu yaka kutu yaka moi ça pasteur Mike o ba mama bana ye au moins ko kombo etanke ye penza mosela nzambe esa ko lingo biselo ka bo olinga te bika wana mama bana ngapona bana na yepe olinga kutu loko ne e po kombo na iza salite a robomba ngo makasi au moins loko esa la penyel bo eza vertige andima te ke ba ko sa divorce andima te ke ba ko boya ye ozo mona vertige andima te yango nezo e komo ke se ba gauche à droite o yeba makamni en sala te ozo ana maîtrise ya ki bo moi cité ozo mona pasteur maka ko bisa video te biso to fani to sape banalise amutu lelo ndenga koma wana penda ko linga te ke crédibilité ne alinga te ke ndenga za lelo ndenga komi kombo ezalaka toujours ekiti ezomika pasteur Mike en plus na ndenga mabe olinga te bato basala oji wana ezaka bato yo bimana bango ozomona tilongola komba pasteur Mike ezo des sous lelo pe étant une mère yo za papa peigné par exemple surtout ba maman tozoyeba te kombo ya madame Mariam Bondo na papa Roy Moy bakolo majabu peigné la fingi bango lobe akobimisa makambu ya Maria akobimisa ba secret ya majabu nyonso pendant que peigné ce temps azaki suna Mike Kalamba ete majabu yeko ya nsima afingi na bana bato wana babota ba mongol est-ce que maman ko finga bana il faut botaka OK finga bongo omoni ba biloko nyonso to ba campagne nyonso bo ça c'est to comprendre omoni ba majabu wana lelo Fati Beto penda na posa bato bazo ko investir omoni majabu wana lelo so ezaki na Brazzaville mais bonga bo kene ba procédure o ya mabe ezo to ngomona meke oui congolais na biso penda que sa société na Brazzaville po anini biso mo ba congolais toza zanga misala lelo majabu wana e engagea batebele plus de 1000 à 500 personnes au basala rakuna mais bo lingaka bo nuire bango pourquoi ba secret o yo moni ya robimisa bimisa tozela biso na YouTube tozela to sala on banalise to moni ya solo biso to lukanda analyse biso to lukande base place ça soko za nango yaka nango to tala to boya pété Janvier Wata pour finir to comme presque na souka mais pour to si sa question moi ya souka avant to si ça live oyo pasteur Mike Kalamba sala qui par rapport nenga répondaki bio étant que moto analyse ou analysera tu étais pour ou tu étais contre sa façon de faire na pour sona pour poani amutu ana mai na makila amutu loka mutu nyoso to moni elo musu bendo fando moni le salio passe na mutu mukoki po kanga sentiment ya ne pe yesu te kwa yesu nde bitakanga omoni toza basongi bazali batamisala mabe bazali ba problème ezanga te aza mutu aza na mai na makila c'est que tu as sur droit de réponse pour mon agi tout excès bovanda ka bovandika bobo ki babite il faut répondre ka batu ata moi muki ameka ko faire comprendre ka batu moi muki omoni peine la boti oza mama olinga finga bana baninga te emsu sisi pe ko bota te oyebi emsu o lobi yo ko bota te omoni ezala aveugle ezala kisimbi ezala nini nzambe mu mutayebi eza mabena malamu nzambe mutaninga babina batika famille majabu wana bavanda basa musana bango. Merci beaucoup Janvier Wata to comme nasuka si tu auras un mot à dire un dernier mot à dire moi quelques salutations ce numéro de téléphone est ça
bon ngaka ezaka que juste tout fait les sous non linga to kata moi ba condoléances na famille Anadi Turbo Mobimba tout fait les sous hémorragie ezaki na ba musicien elongi na ba musicien toyo moni komi na ba comédien ce que komi na biso bata ba presse ya YouTube yonga pena na katango tout le ba pasteur ya bien o pena ke oui bafandisa biso nano kwa YouTube komi na kinu tema mabe ya kosakana te tokomi na batelaki poison tala siko niveau toyeba te banani batelaki arakanki na banani ba journal ta presse ba comédien be banani reste à vérifier mais ngai lo nanga baka organisation o ya matanga Angelica elike mabe tout to bongisa moi mais ba tutu o bolinga ko soutenir biso to déjà na matanga hémorragie comme okende to belobi na tongo to la mukao Fivette Mayamba to boy to kende kuna o grâce te moté to lingile wana ni ba to kufa prochainement kasa na solo ba to kufa prochainement na lobi te na lobi boye ba to ko na bi na boy lobi to la muka o lo rachi to boy to la mukao janvier wata te yango lera ngo faut to kata moi hémorragie wana to yokana to solola ata to yokana ya kimusika mutu na mutu ba garder bandi kwa déjà ndenge koma boye to komi pour ba mabe yanga na ya ba poison prophète Emmanuel Dodi tala kana biso pasteur Mike tala kana biso ba pasteur Mutombo botala pe kana biso motangi ba pasteur musute ba sata 3 ba limité baza natanga ona yebi natanga ba ona yebi natanga ba pasteur Shadrach ona yebi natanga ba pasteur Mutombo ona yebi natanga ba pasteur Ngalasi ona yebi natanga ba pasteur Soni ona yebi natanga o nino ya ichangu nani voici l'homme ona yebi te wa changu nani pasteur de la foi ona yebi natanga pe dadi ona yebi ba ona yebite na otangite d'abord on soit tikali to yebite na yebite c'est pas passer ba jeton nga ba jeton to ni na biso ozote ya biso bokote ya biso net nini otelemi na cher ozobana pe koluba o nga enemi nanga soka solisa na ndeko nanga o boy ndeko nanga na kolingo te ote ba passer bokoma na binemi nzambe nanga c'est ko zote ya bato bayaka mais kati église no so bokanga binemi na normal oko kanga ennemi na sœur en Christ kuna bolana te ça normal église parce que nga ba pasteur abona lingati voilà ne touchez pas mes ouais botika tango yango likambo na tango yango quelques salutations j'avais voir bino botika la na bino na ba héritage ya ba papa botika baninga bazomunda botika baninga baomunda botika biso likambo ba héritage onezo boma plus 243 89 50 53 549 plus 243 89 50 53 549 wana pesi papa Kimbo te place à ça 3 fois wana pede ngana po sente ya uli mouche code ya mboka wana pina via ba petit na bo sente te maman Brazil beaucoup maman social ça na ba circonstance nyoso na bo sente mère na nga ya kati Jeannette Lembe ya ba Jeannette Lembe na bo sente susute ma Francine Tsambwisa ya nga ya kati na bo sente susute ba tutu o bolinga ka janvier wata mokonzi ba bige le part de la presse ne tombera janvier avec Magali Congo Percier Kouchou babi toza toujours Sarah Bolingo Junior Diasso Paulin Mukenzi na bosani susute Muzeki Ndingo nani bango tu batutu bazala o balingaka biso tozali Samigra Amba ya ba Samigra Samigra je salue aussi merci beaucoup Stella Janvier Wata Mokonzi moi la maman à la présentation de Magali Congolo, la Black China. Merci beaucoup à tous mes amis. Je dis comme ça merci à Sarah Bolingo, pourquoi pas à Junior Diasso, Paulin Mukendi, Fifi Siwaston, Elash Leta, Déborah, ma grande soeur Fanny Amba, à toutes les personnes qui m'aiment et qui m'adorent. Beaucoup de choses qu'on s'abonner pour Moussale qui est bien. D'ici là, restez branchés sur Magali Congolo Télévision. Bye bye, à la prochaine. Bye.